Joyeux anniversaire Mon fils Princeley, que du bonheur à toi. Aujourd'hui, c'est ton jour. Que le Seigneur te protège. Je remercie les bons dieux de t'avoir protégé depuis ta naissance jusqu'aujourd'hui. Joyeux anniversaire, mon fils Princeley, héritier du trône de son papa. Plein succès, beaucoup de bénédictions pour toi. Longue vie meilleure à toi, allez. Bisous. Toujours. Toujours. Check, c'est Check, c'est pas pareil. Voilà. Jérémie aza femme au foyer nde bomonaki bongo avanda na mobali na kati ya ndako moko mobali na ye oyo aza réalisateur na ye Glody eza vie na ye ngai na jugeaka bato te parce que chacun de nous aza na ba partie sombre na ye aza na bagout na ye ya makambo alingaka kosala aza na babétise na ye aza mpe na makambo na malamu mais Jérémie nde aza bongo aza femme au foyer aza femme au foyer aza na kati ya libala na mobali na ye oyo aza réalisateur na ye Glody Ngando na kati ya libala na bango Jérémie atrichaka atrichaka mingi na banani na bagarçon oyo bayaka na JS Prod mwana wana Charlie boyebi Charlie non oyo Jérémie alobaki oyo Charlie atieli ye poison ezalaki poison te Jérémie azwaki Charlie atie ye na ndako na ye soki tournage na bango esili bakendaka na bureau ya Jérémie koki ozwa biloko Jérémie so ayebisi yo Sinti yo kokende te esimbelanga saki elakisi ke lelo eza tour na yo donc kaka Kofi na quartier la te makambo asalaka soki ayebi so donc code ya ke lelo eza yo ezalaka simbelanga saki wana elakisi ke eza yo nde motu tolaa na lelo Charlie wana bakomaki na relation na Jérémie parce que ezalaki à tout moment à chaque fois Glodia bazwaka na ndako moko non à chaque fois ke Glodia aza te Charlie mutu donc à chaque fois Glody a se déplacer ou aza na bureau kasi boyoka mpo ani Charlie alongwa na Yves Molato Yves Molato na papa Yves bakabwani peti boyoka siko makambo ebimi à partir ya kokabwana ye na Yves. À chaque fois Glody aza na déplacement, Charlie motu nde ezalaka atrichaka na Charlie atrichaka atrichaka mobali na ye na Charlie batrichaka na Charlie eloko esala nini ye na Charlie bakabwana camarade ya Jérémie ya meilleur ami ya Jérémie ya depuis bomwana camarade ya Jérémie depuis 9 ans akende États-Unis be esaliki aye oya Kinshasa ntango aye Kinshasa ye mpe bakomi na Charlie tolo bango bien bakomi mpe na Charlie donc Charlie mpe akomi obima susu na mpo Jérémie aza femme aza ba femme mariée donc Jérémie na Charlie bazotriche. Voilà oyo Kotie oyo fruit na ngai. Eh, kotie te. Fruit na ngai mpenza donc oyo mpenza Kotie, kotie. Oui. Na kotie. Pardon, pardon. Rien à dire. Fruit. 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 Fruit, fruit. Te fruit te. Nzela mino. Fruit na ngai. Fruit. Fruit. Yoza coach. Soso. Ayemana. Boyambi. Ok, fruit na nga. Fruit na nga. Voilà fruit. Donc esengo to kuta na kati ya lushi donc soda mpenza oyo soda toyebaki esimba lelo mpe esimbi donc on est ensemble. Coach. Lubumbashi. Loba. Oleki na bacomédie bazwaka tonalité. Ah bon? Onga bobo na oloba. Mais nga mpe naka fan na yo. Nayebi bonga sikoyo mpe na bobo na miniti oyo na Congo na poto partout monde so oboya ngai. Ah boyo te. So oboyi nga seke oza motema Ah, mabe. motema mabe. Nga sikoyo nandimi star. Nga naka fan oyebaka. Nga mpe nazala fan na yo surtout na biloko osalaka yo oya motema mabe namonana na okala me obombelaka bamakambo ebele biloko mosusu oyo osalaka oleki na batata tonalité ebele. Ah. So tata tonalité afâché aluka nga. Ah. Oyo mutu nanga po asandi abombi to. O nabombi to lelo nalobi. Te. Eh. Nyonso yaka bulo. Eza bulo. Yo oyiboka tonalité? Te, ngai nayebi batata tonalité me natangi koma mutu te. te nayebi ka oleki batata tonalité. Moto akoleka na émission alobi mabe, c'est que ye moto bafingi ye aza na Ah, tonalité. Ye alobi na ekoma motu te. Nga ata ekoma moto ayebi kaka ke yo oleki batata tonalité ebele. Ah, merci yo. Mpona comédie na yo eza comédie classique. Classique. Ya jeune mais abimisa comédie koleka bato ya jeune ebele babima. Siko Merci. finga bobo, finga bobo siko loba ke ah, aza aventurier na oyo naosala na Congo naoservi Congo. Moto epete yo te. Yo yo sera to servi Congo. Ba stress ebele na moko Ah. faut osekisaka. Faut eza Yebi. moto. Yo Eh, kokata video te. Nakata Ngamu video. naoloba nayebi ke bobo alobi boye. Hein? Mpo na ngai na honore yo premier jeune oyo asalaka comédie classique ya bajeune. Alléluia. So oboyi Ose mokili, non. lemvwaku te ezalaki kongo tolobi yango lemvwaku Lemvwaku. lemvwaku. Ah, Sidibé. Oui, président Bobo ndenge alobi. Yo omela verre, omela verre likolo monene. Fadi Ambroso, Lardi Zola, Ah. Laetitia ya Bampiana, Ouais, ouais. Mave Mavinga Victorine, Ouais ouais. Papa André Kos Molongani ya Mama Gisèle na Paris. Ouais, ouais. Balela yo fort. Oh, pesa ba moto, pesa ba moto na part na. Mota ngai. trop, ouais. Tala Faut kaka soutenir type oyo. Moto Allez. akwanza kwanza boye. Nakupa mokuse. Soki asala modèle nini? Akra akra Ah, mokili. mais type oyo asuspect. Naleli, oyo doyaka ni toa 2 heures hein. 2 heures bato balali. Et puis so bayebaka mama poto te yango. Mama poto yango. Ah maman. En tout. En tout cas. Oteka teka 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 mumbongo na yo. Mibali ya lelo basalaka te. Soki olandi kaka mibali ya lelo. Moko ya kobamba liputa chinois. En tout. En tout cas. Oh, batata na ba mama, banani basubaka. Aya. En tout. En tout cas. Mais sikoyo ngai nazoyemba bien yo koma oyemba mabe nde. Te na ye nabakisaka ba dièse. Me ba dièse ngai nde nazoyemba yo oyambaka. Te ngai nasalaka pa Te, mama, tokei, maître papa. mesika dima. En tout. Oh, en tout cas. Papa na bamama banani bakonda. Batata. Papa na bamama banani baye minene. Bamama. Batekiteki mimbongo. Bayeki tata makolo. Batekiteki mimbongo. Bapupelaki bafufu. Banikiniki masangu. Basalisali kiboyi. Baya. Bayaka. O bakotikoti mayanzi likolo ya kozanga popwe papa aye koluka mama bakende na bango hoteli ntango atali makolo ya mama epola aza mayanzi Toke papa, toke, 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 toke.